Mbote ya bino nyonso bana membre bana monde entier bambote pesa ekute ya bino nyonso ezanga liboma Karine Mokonzi en tout cas na ye mais lelo mpenza na ye malembe te na ye na ndenge ya mabe mpona kimotema mabe ya Mike Lokamba. yango lelo na ye mpona expliquer Mike Lokamba bien. Mike Lokamba, Papa Michel, Mike Lokamba. Nalobi boye, Mike Lokamba. Yo zana soni te papa na fongolo na mwenga bien. Po yo na oloba na omele na yo. Na fongolo na lozela. Mike Lokamba. Yo zana soni te. Yo koloba nini o Karine. Ndeko mobali Mike Lokamba. Oza mokuse lokwa mulanga penicilline. Mwa mobali oyo. Yo kasoni ko. Yo tenga moninga liwa. Yo. Oh. Kasi nzambe pa ko confondre yo te. Ka mikolo yo bongiseli ye wana mapapa. Po nzambe na bongiseli ye te. Lokwa yo bongiseli yo liko moni esu na mokili te soka saleli yo nini soka bomela yo nani. Papa mwa yo moko oleka na place na ye Mike Lokamba. Te mokuse lokwa moninga penicilline. Yo mokuse lokwa tomate ya linzanza. Te monoko lokwa mpuku azotimula mabele yo. Yo Mike Lokamba. Yo kaka te. Yo Karine abeta yo. Karine na senti babeta yo. Ete yo kaka te. Yo kasoni ko mwa mobali oyo mobali oyo Mike Lokamba. Oyo likolo moki ozona se numéro sapato 44 yo. Nyame bembe na onyama makata na onyama telikata mokuse. En tout cas bana membre boko limbisa nga pardon. Boko limbisa ngai mpona na kanda mwa mobali makasi yo Mike Lokamba yo. Oso lala kala. Donc olimona moka mpona Karine. Yo so lala kala osila kala. Donc bino so botangi koma Karine te boko talama te boko lia te nini te bimbe na bino yo Mike Lokamba yo. Tana mwana mobali yo sibi Karine mboyo yo. Karine abwakisi yo. Lera comprendre yo kaka oza eloko te abwakisi yo. Epemba koko na oyo nyama. Yo moko te moto kokufa. Karine akotikala yo Mike Lokamba yo bola mama na oyo nyama. Yo kaka te pa Michel nyama. Yo neke to obimisa so mwa mobali wa mabele wana te wa pa Michel wana mokusa monene wana tufi na oyo nyama. Foniki motema mabe boye ko. Et on a ta rose, bon, que oser nous le voir quoi, elle va ta sucre, toi ta milité yo. Moni bino mi tema mabe na mwana batu. Non, ezalate. Ke akufa akoku yo. Ndoki nyama, bino ndoki. Bino ndoki na bino pesa sikonde emonani. Akufa te. Yo nzambe na ete papa. Liwano bongiseli ye. Ezongi kaka pa na yo. Yo kokufa na ete Karine okufa te. Yo ndoko okufa. Oseba oleba bona ne 75 nyama moto akala. Pembe na onya mo sibi Karine mboyo kuno lembi
Karen a comprendre que ça est l'eau ta boua qui si yo. Allez, c'est quoi on nous a gaz na ma Karine, yo so la kala. Si ba kunda yo bembe na onye matali kata mukuse nyama. Tu fina yo mi mona kayo motema mabe nyame bembe na onye nyama. Me bemba voisin no bokanga mi bandako tu fina yo. Comme te mama be ki motema mabe na bile mona bo finye ambembe ya azanga ndaku boy na boy meki lo ba libola mama na 150,000 fois tu fais tatana o makata tatana oni ya mama na mbwaka bola te kuna za kwa ndamba linza za tomati nyama makolo kwa mtabela kama yanzi na bomwana yo mi mona ka mingi bo mutema mabe boye ko mama tuli papa yo kakate Karine beto na senti mona kosa beti yo oto za na problème na manike o kama nike to yo bibana ba Karine tu fino nyama mutema mabe yo Karine tiki bino ba koni funi botika ina sima bemba mama na onya malibolo mama na onya masoka tata na yo okufa nyama ta likolo mukilo kwa mwana machombe nyama tufya tata na onyama tufya tata mwasi na yo libola mama ya tata mwasi na yo kilibola koko na onyama kata tata na yo nyama bembe na onyama ta lilongo wa libola ezobimisa mwana yo impoli. Si tu ne sais pas kala patron na yo albota bibi mu pepe wala patron na yo ya tikala mutaka tizana zo duka imai video ya mutaka la wana tikala mutaka yo lo mo musala pona ni pa patron na yo tikala mutaka la libolo no se zaki libanda libolo wana ni kuwa wana. Est-ce que ça mon libolo Karine na yo na prophète wana boni buzoba boyo koko bika analyse mkeni komba Karine bika mke komba Karine oke no wali no tamba na ko benga kainda ka te yemo kwa mi benga ka yemo kwa mi pesa ka kombo ndakala de la prince ezaka na mutu yemo ko bembe na mama kilo kamba likata mukie nyama likata zei ta mwa mobalo soka to siba mwasi soka kosoli kaka likata bimi nyama likata zei kere na boyo kona likata mukie nyama bembe na onyama sibi keren a comprendre kaka oza eloko te likata pe eleki mokie soki azokosola ozobima abwakisi yo kende kolukaka ndo na keni pianati ebembe na yo nyama mai kolokamba libola mama na yo tufya tata na yo nyama lisoko poti te lisoko lokola mwana bitendi nyama wala kwa mutu basali na maboko pembe na onyama te longi mafuta nyama lokwa mutu apakoli mieli nelongi tufya tata na yo wali motema mabe boye na mwana bato moke boye ko papa oyo papa mokolo sole babola na 75 nyama tala mokuse lokwa pa mavakala azalaki surveillant na linfu nyama ebembe na yo tufya tata na o nyama lisoko poti motema mabe jalouse bino pena bacongolais motema wana nyonso motema mabe asa azwi ndako tela 3000 euros Maman, fallait attendre 3000 $, c'est qu'on va mettre en euros. 3000 euros. Oh, il y a
la minute ozoluka au voyager mais Karine na télé oki na télé boza bomwana wa Karine na vi baseka mutu te oni vi eza komite bandeko na ngai vi oyo basekaka mutu te o zwa moninga na valeur tondimaki lelo na poto oyo Karine olala na ndako atalaka tele 3000 euro tondimaki ata songo na mbongo leuti na poche te bafani na ye basombeli ye bamama na nga basombeli mpe babi eloko nyonso banosombeli ye banozala na nkombo ya Karine basenzi bafil da puta bapisa bavoka spy bibembe na bino bandoki banyama maiki lokamba soko kotika vi ya Karine te okokufa. Karine amwana nzambe, Karine amwana nzambe omoni mani kende na koti ndako Karine amwana nzambe donc eza na biloko mosusu batusha yango te ebembe na omaki lokamba nyemo zoka koka batato bakordonne nyama na ete bitula mobala soni yo mimonaka yo ozalaki bacharge olongana bacharge ebona boto yo likambo nyonso ya Karine grâce fudi atambolaka motakala libolo nyonso libanda na alobaka na ye wani oloba te ebembe na onyama mwana mbongo na bakambo mobala soni yo mimonaka mingi oyo nga nika asalaki yo eza mokie oyo nga liboma Karine mokonzi na kosala yo okolapa nyama ta likata zei nyama likata moke soki ameli nkoro ta kosiba mwasi te nyama ebembe na o nyama mobala luketo makasi na mbeto ayebi kosiba mwasi te alelisa mwasi tusha tata na o nyama yo oni motema mabe boye moto akipaka yo te yoka soni ko oyoka soni esopi yo makasi meki lokamba esopi yo bobi boye ko motema mabe onakanga na tiki bino na akorge bino avi producteur mofo mona producteur a Karine mama tela 3000 nzambo oyo mama place Karine akobibwakama na bassin pardon abwaki bassin mibwaki na canapé place akosimbela télécommande ebongo place akotalela télé eza nde somo bibembe na bino bato mitema mabe bantoki batufi na bino bana mambo bomoni manana bomoni mabanana bomoni producteur bomoni mwasa producteur bomoni bango bomoni mama bio mwasa mwindu bantoki kongole motema mabe yango kongo eke mosika te esuki kaka wana ndenge esukeli wana na kodefisaka bino mapa na ntongo na poko baye kokongolela bino mbongo tufi na yo nyama kongo etikeli kaka na lipa ofele mateko lipa elala mateko ofele botikeli kaka na bavile wana mponaki motema mabe ya malamu te bochange botika mwana bato botika ye awa yetu kolifuni te akomi na ye mpenza chanteuse bomoni nde bamona batala bariana bozela concert ya Karine la Baronne na Zénith eza somo boplace bokokufa mpenza nde
bakokunda bino yango na po tobombela bino na baseratiale bino totya bino place bokokufela pena na Zénith na Olympia epembela bino bakapema babi boli komona esheke ya baninga batufi ya bamama na bino yo Mike Lokamba yo na bato no nyonso kosala émission na komba Karine bibembe na bino nyonso bamakata na bino nyonso bozelenge boni motema mabe boye yaya sepele na bozwi ya moninga motakala nini wana yalakisi wana yalakisi libolo bongo mabetyela mwana ndenge alakisa binaka motakala bobangaka mpola nini bibemela bino libolo mege 30 yango ngati lelo ezoyenga na bafacebook na bawhatsapp na internet ekanga internet tufina yo nyama wala lokola epembe na yo tika ta rose bomba sosola fingo lokwa kwake rose boyo pimuchoni lotie motie Faut me tchoni rose venait en yange kosa rose botie pe mama ki kulokamba tata na oni ya mamu bala akola na mayanzi bon bambote belé na bana membre bambote belé na papa FMI papa mi atembo bambote belé papa FMI les boga papa mi atembo les boga papa matondo les boga papa Roger les boga babi mobala pembe ya mbinga papa 52 53 les boga papa na biso nyonso o balinga Karine Mokonzi bale boga mibali kitoko ba mama nyonso basi kitoko bambotela bino nyonso bambote bene na papa matondo oyokana te mikolo oyo bambote bene na papa matondo bambote bene na mama 5e vitesse wana mama invisible wana kala motema bambote bene mama 5e vitesse kasi ozali bambote bene na rose bombo bambote bene na mama pasa mère double na Allemagne mama nzinga wana mama po babibiso banzinga toza barene donc barene bambote bele pesa azali bambote bato balingaka Karine Mokonzi la barani mwasi nzambe mwasi kitoko basombele tela 3000 euros bon baso mutuka bino mokutu bomoni na oloba mingi te bino mokutu bomoni checha kanda mpona vela fona mona Karine Mokonzi na bachecha kanda bachecha kitoko donc bambote na bino nyonso place ekuteli bino donc Karine Mokonzi petit na petit courageuse nga na bi mikolo na ndobeko kisimbi ya nkolo kisimbi ya nzambe po yo lobeko bengama na bakombo nyonso kisimbi ya nzambe yaya namoni maanana Mokonzi oyo wana pena Karine motema na yo donc fo simba penza donc bawana penza donc namoni bango na mwasa mwindu mama bio maanana bazaki wana mwindu wana nga olenge mama bio mwasi kitoko mwasa nzela lindu mwasa mwinu mwamba bio namoni mwasa producteur su mwasi kitoko makolo etonda namoni su producteur umela naloba likambo Karine ozwa producteur Karine baoproduire ye nalobaki Karine ozwa producteur omoni maloba liboma Mokonzi ekokisani Karine avi producteur ya bien ya pose balingi Karine mingi bino badongola misu batasu kuna kutu bokomeka te po producteur mwasi nanu fani ya Karine numéro 0000000 so nayebi te avant 0 so ezalaka nini fani ya Karine donc esimba kutu te yo qui me touche pas ma baronne aboyi na ye andimi babeba na collègue na ye pona Karine ne touchez pas ma baronne donc botikela biso ma baronne na biso botikela biso Karine na biso
tolinga yeka ndenge za bongo Fafouali na biso, Rihanna na biso, Beyoncé na biso, Karim mwasi kitoko. Omoni bato bamoni eboya babi aza mbinga mwasi kitoko minyemi alali mukinza minyemi pene mikinza mikolo nazozongisa mikinza oyo minyemi na moni yo ngozonga lisu na toilette yo mikolo wana ozongisa mikinza wana ya 21h po totikeke wana mpo na actualité zala tosisana na actualité na biso tosisana no promotion na biso toza nango bongo yo lena koyelo minemi oza lisoko kofungama na mikinza yo motema mabe ndoki zelo komona makambo na kosala oyo nyama. En tout cas, maman nana bolimbisanga mpona moni boza bamama mo baresponsable mpenza bolimbisanga so bolanda video oyo bolimbisa ngai mpona bagros mo na groupe me bino mo botalaka makambo neti boye sikoyo ofinga te ndenge nini okofinga maiki lokamba gros mo te ndenge nini ata bino moko kosengela star na biso liwa neti nga fani neboye liboma na ye naosepela te namoneke lobi mani na nga alali ndenge dide akafata alali esimba te donc ifo nakata bilanga donc nafinga ye kaka. En tout cas bamwana na bolimbisa nga nango boya bamama baresponsable bapapa efemi bon mama invisible abeya kobwaka kaka bassin bino nyonso mpenza bolimbisa nga bana mamba mpona bagros mo tokotala nga producteur na biso tomona aza homme sérieux donc aza moto abuzoba te aza lisusu sango donc pofo totika natika mpenza bagros mo na télé eza propre te bagros mo mpenza eza propre te mpona producteur nato aza mosali na nzambe aza sango naotika mais soki moto abungeli mani le na ozonga na totoli ye apre naleki nasengi bolimbisi nalingi bino mingi bato na Karine donc na miniti oyo Karine mokozi pose na vie basekaka na bango mutu te lobi ya mutu nzambe kaka mutu ayebi ata omoni mutu wana azangi na place ya kolala kosoki okosunga na yo ye te otiki na ye oye me oseka ye na vie basekaka mutu te vie oyo bandeko na nga eza compliqué vie oyo eza compliqué donc toyebaka kosala bolamu mpona kobongisa bokonzi ya likolo non mpo moninga azongisela yo non donc il faut koyeba te ntango naosala boye eza naosala boye mpona kobongisa lobi na ngai na nzambe nakobongisa relation na ngai na nzambe eza teke mpo moninga wana azongisela ngai ozomona donc mama ngana mama mwamba bio nga noleka na ngai mama mwamba bio mpona moni yo bamwindu wana mpenza ebominga mama mwamba bio mama producteur papa producteur ya Karine Mokonzi bapapa FMI bapapa mi ya tembo bamama 5e vitesse barose bombo bapapa Roger bapapa matondo nga moko mpe liboma Mokonzi donc biso nyonso bato tolinga Karine Mokonzi toosoutenir Karine Mokonzi donc nzambe mpenza apambola biso makasi nzambe mpenza donc apesa biso kimia batela biso abakisela biso oyo ezangi na bafamille na biso po bitumba oyo bandeko na nga eza bitumba tobundi po eza ya molimo mpona miniti oyo Karine ozongaka lisusu nsima te o Karine ake na ye liboso Karine ozonga na ye lisusu nsima te donc soni na bino bato botikeli boye ozosala bemission na bakombo na ye poso boyebi ke so tosali te totie komba Karine te tokolia te tokotalama te yango wana botiaka komba Karine me efaye botiaka yango na ndenge bien meki lokamba libola mama no nyama mobali ya mokuse yo epemba koko na yo yo ndenge ezokanela oyo tufi na yo nyama yo zela no mama na kosala yo osimi
simi kereni mboyo kuna ale abwaki sokwa likata wana tellement mwana anapesa toboka kala toboka azokoka mpenza likata na yo te ezosimba ete azoka gute abwakisi yo avertige wana olingi oyina na makambo ya Karine na kozwa na charge tala mokuse nyama epemba koko na yo nyama likata ze nyama epembe na yo nde nakanaka yo nde nakanaka yo papa Michel nyama mwana mwasi abeta yo azanga makasi yo mamika kotisaki yo ndako awa ozokoka kutu koloba te likambo moko te ale sikoyo oyo kobimela na makambo ya Karine yo so olala kala demon epembe na yo nyama wana lokola bana balingaka kolia potopoto na sembaga ntina arme disale tufi na yo isoko poti libola grâce mbisi yango eti lelo ezaka na tele kuna eti wana se motema mabe oyo kozwa masoko ya Karine oyo kino kotia yango bandoki omete eleki masoko ya grâce mbisi na kitoko mama ako Karine apesi bango nsima lezwa tufi na yo nyama mwana mbwa kabola tufi meki lokamba epembe na yo nyama libolo ya mama na yo tufi na yo okeza solution mwana na yo tiki kuna pa tresi mbelenga te kendeki na kolanda makambo mwana na yo kuna pa tresite okolanda makambo mwana pa tresite ezokolanda makambo ya Karine epembe na yo nyama zoba mobali nyama kaba mwana tufi na yo nyama fala okende kolanda no makambo mwana na yo ti okende kosisa baproblème ya mwana na yo kuna na glodi ya suka na tresi bamela yo kaka mwana boye na miso ya kofongama na okufi te ozotala tufi oyo okota makambo ya Karine atanaka ta kombo na yo te Karine akipaka ta vi na yo te ebembe na yo nyama mai kolokama monoko sololokwa libola kereni mboyo yo ebembe na yo nyama tufi wana ndoki makasi moingi ndoki na biso bakongole ndenge bimi na poise emonani mpenaka ekongole ndoki mitema mabe ya malamu te yo ndo kokufa ebembe na yo nyama yo nde penani moto kokufa Karine akokufa te Karine akokufa timoko nzambe akozwa molimo na ye tufi ya mama na yo abotaka mama ya libola mama na motema mabe congolais congolais eza motema mabe congolais pardon tochange toluka kokonza likolo bongisa lobi na yo congolais motema mabe ezoleka congolais motema mabe fesi mninga pesi bafélicitation ebele sopele bafleur ata bosolaka te ezala yango ke appétit eloko osali 10 sur 10 yo mbala moko otangele mapunga nyonso otangele mapunga na ebatiki yo totiki to tokozwa charge kitoko iyo mama yo mpenza okolapa te oa likolo mokie nde lokola mwana matombe likata ze nyama isoko mokie nyama lokola mwana bitendi yo nyama ebembe na yo nyama ozaka so moto abebe na Karine yo kande mona na Juvenal na Juvenal aza matama lokola moto azofula moto bakoni mwa mitema mabe
borevese bandoki nde sopi bino kani wana na poto da pose mama aya toza batele réalité ya kanda batele réalité ya kanda ondima mama emanike yolasa poto okita manike okufa na oteka ari basala etela 3000 € manike kari mbeya kanga ndaku basala etela 3000 € manike akokufa na oteka oyaya manike yo komona kobonga ya kari yo kokufa siko te mama okufa kwani yo komona lobi ya Karine yo komona Karine na bajip akanda yo komona bana Karine yo komona ndako ya Karine yo komona vie ya mama Charlotte komona lobi ya mama Charlotte mpona Karine imbécile nyama zoba mama moyibi drogueuse tokoto mitema mabe monde esopi bino makasi na soni Congolais yoka soni Congolais motema eleki mabe mingi kari na ndeko na biso congolaise bitranger kutu bazolinga ye bitranger kutu bafélicité ye bongo mpona bino moko te bakolo ndeko congolais uta wapi congolais nani alokaka yo congolais non mutaloka congolais pardon asala mabe osala mabe yo mutu olokaka congolais so nayebi namoni nakoporte plainte kindokino eza mabe olokela biso mabe mpona niveau motema mabe oyo toza nango biso bacongolais non c'est pas bien liboma alobaka na ye liboma mpenza alobaka mitema mabe ndeti oyo pede omuwa fingi papa efemi mitaleke na kitoko papa efemi aza responsable akozwa mura wana en charge akobengisa mpe mura wana na poto na bengi oka po okotikela yango na bana mais na mida wana aza monoko lokola libolo na ye abimisaki mwana na ye donc fomona za communauté na biso komarke nyonso wana bakofinga mi ya tembo bakofinga bamama na nano bafinga ba 5e vitesse